Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin, l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakozala Congolais. Tous à la fière, Yakozala Africain. Tous à la na Bomoko, Poto Tonga Mboka, Pona Biso, Nabana Nabiso. Famille Libota, chez nous il n'y a pas de temps mort. Après deux sœurs rivales, retrouvons bientôt sur Bellevue TV la nouvelle série Innocent ou coupable. Qui est innocent et qui est coupable? Pour le savoir, soyons nombreux la famille. Samedi 16 novembre, nous décollons tous ensemble. Soyez prêts. Défendra Belinda Kandi Bellevue. Mutu nyonso a défendra Bellevue TV. Mutu nyonso oyo a défendra Bella Production. S'il vous plaît, je vous demande une chose. N'insultez pas. Voilà la grande famille, bonjour la grande famille des mamans BBC, bonjour, bonsoir, et ce que vous avez partout dans le monde, j'espère que non, vous allez bien. Bisopé par la grâce de Dieu dans le bas toujours que non, la grâce de notre Dieu nous suffit. Alors, quota aimer, partager, ceux qui ont la liboso, s'abonner, et pour ça, là, vraiment, bisop bien, makasi, voilà. Famille Libota, shalom, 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 ma grande famille. Le Péchalov, bonjour Nabino, alors bonsoir, bonjour, bon dimanche, et ce qu'ils ont mis Bino partout dans le monde. Voilà, quota aimé partager, le Péchalov, bonjour, bon dimanche, la Chine, bonjour, bonsoir, bon dimanche, les Dinachou, voilà, c'est une famille ici, hein? Voilà. Alors, beaucoup de tous solo la mouke, la grande famille, je crois, bon, mon titre Nabiso. Mon photo et miniature. Voilà, les deux à dimanche, hein, la grande famille, beaucoup d'églises, beaucoup d'églises, beaucoup d'églises, beaucoup na YouTube, beaucoup de prière et sunga, et ça vraiment bien parce que toujours comme toujours, qui nous a déjà la fin de l'année. Alors, la fin de l'année, diable azalaka na ba plan na ye, ba sacrifice et voilà. Alors, tous allons vraiment discréter. Vu que non, monde dans les réseaux sociaux et bungi sabato ebele, bandeko vraiment vous à la discrète na mabuta na bino, botelema parce que diable ya sa telemi. Alors il faut que telema pour na renverser plan na ye. Voilà, avec notre Dieu, il y a toujours la victoire. Voilà. Bandeko avana kota na benanga ya lisolo na memeli bino, je crois bomoni titre. Bomoni photo ya miniature, bomoni foko, bomoni nene botaille. Vous êtes sans ignorer ya que non, toyebi lisolo oyozaki kaka na semaine oyo ni bandeli ya que non, baswanaki il y a eu de tiraillement na ba compte na bango ya TikTok et on pouvait pas croire que non ezalaki bango ou encore baza na problème entre sœurs parce que toyebi que non baza famille. Malheureusement, eza vraiment bongo que non tiraillement eza baza na ba problème et voilà mabe et salika que non parce que écoute na réseaux sociaux donc baza famille. Alors avant na kota na lisolo ango to solo là na lingi na lobela sur film na biso otoko bandango lelo sûrement na titre ya innocent ou coupable. Voilà. Hier, le samedi, il y a déjà présentation, il y a des acteurs ou encore il y a des comédiennes où on se retrouver. Nakatia film nabiso, il y a innocent ou coupable. Alors, tout le monde qui vraiment filme où il y a innocent ou coupable, acteurs, comédiens, ça vraiment ébélé. C'est-à-dire que non, ils ont histoire moko, to éviter ce qui est sous Canadis, mais tout va n'a parce que avec Poutine, c'est tout autre. Avec Poutine, indi c'est la kate, avec Poutine, tout va naka, tout si la makakaka. Alors, la présentation, il y a des acteurs, presque des acteurs et belé bazanakati. C'est-à-dire, on a filmé où il y a innocent et innocent ou coupable. C'est-à-dire que nos films, toujours ébatté ce qui cause à la nini. Tout si ce qui pour ça, il y a deux sœurs rivales. Tout le monde belle vie, film et nini. Voilà. Mais,
toza na susu na filme na biso tozo kota to bandango na innocent ou coupable. Na kati ya filme oyo tozo retrouver lisusu Divina. Divina aza lisusu na kati ya filme oyo bo imaginer Divina aza coaché na Belleville. Na minute oyo Divina alati toge. Ah, nzambe na mawa. Divina alati toge. C'est quoi le problème ici? C'est quoi le problème? Bon, imaginez Divina alati toge siko coaching ya Belleville. Ah! Nzambe na awa coaching ezokota. Donc la minute au Divina, tomoni Patricia pe avocat, tomoni ba avocat bazaki wana, Divina e wana botala. C'est-à-dire awa la minute oyo coaching. Ah non. Nzamba za bien. Je crois ou encore j'espère que non. Divina a se retrouvé lorsqu'aza pembeni ya Belleville. Ezaka pe souhait na ye ya kozala pembeni ya Poutine, mais occasion epesamelaka te vi que non. Place azalaki ezalaki que non, azalaki privé. Mais là, akomi na ye azane privé te, akomi na ye libre ya jouer partout tant que actrice, tant que comédienne oyo aza indépendante, hein? C'est ça, non? Oui. Alors, la grande famille. Na kati ya filme oyo, après présentation, balakisa ki pe biso teaser, moi extrait ya moke ya filme flash, c'est-à-dire que non, c'est du lourd. C'est du lourd. Na ko tcha commentaire et belete ya koloba, hey, kozala ndenge ni tomoni déjà kuna que non, bato bakolata batoge. Nani akozala innocent, nani akozala coupable. Alors lelo tozala ebele wana la grande famille po totala filme na biso. Lelo tozala ebele wana po to kende ko découvrir nani akozala innocent na kati ya filme oyo, nani akozala coupable. Tozala ebele ya kokende koyeba yango innocence wana na coupable na coupable wana. Nani yango asalaki mabe? Situation eza nini, histoire eza nini pona titre wana. Toyebi ke no Belleville tango apesaka titre a développer par titre. C'est-à-dire que nous tous à la ebele wana lelo, sûrement to bandango lelo, si pas lelo lobby, je sais pas trop, mais je crois et au banda lelo parce que déjà la kisa ki biso lobby to mona ki présentation ya ba acteur et puis mbala moko na teaser. Fort possible to ki bandango lelo. Alors Nzambe na biso apambola lisusu Poutine, Nzambe a continuer toujours na ko inspirer, Nzambe a continuer na ko pese toujours makasi, Nzambe a continuer toujours na ko bundela ye bitumba, Nzambe a protéger, a bomba ye na kati ya makila na ye, bitumba nyonso za musika na ye parce que azo sala évangélisation déjà na ba film na ye na lobaka déjà na bengaka ye évangile. Alors la grande famille botika kapé, bozangisa kapé ko tchaye na ba prière te parce que musala azo sala eza musala moko ya makasi. Alors, les lots tokoloba ke non, oh, bitumba, oh, boy, non. Moi, je n'ai pas sous soutien à bitumba, oh, tokoloba ke non, il y a ba voisin. Ba voisin, ba si balali. Ba comment déjà ba kaba se likoya na mai, ba ngonyos. Vous comprendrez? Yeah, c'est au moins ça. Alors, tous allez belé les lots na pourquoi, pour tout à la filme na biso, bandeko ba mama, bozala. Bandeko ba mama bozala ba attention ya kokita parce que lobby juste kaka présentation na moi teaser na muke déjà ba mama mususu tension et surtout photo moko na cheki wana Poutine sa batami na se armoire. Ah nzambe na ngai ba mama BBC yango Poutine alinga sala biso nini na filme oyo et tozala wana eza esengo ya lorsque toza ensemble tozo bavarder to seki vraiment na ba promotion ya ba filme ezo kine déjà kitoko Nzamba pambola bandeko nyonso baza ko soutenir bandeko nyonso oyo toza na bango ensemble pour la promotion bandeko nyonso toza ko sala ke non Belleville kende liboso. Alors merci na bino nyonso famille Libota bozala toujours wana fort déjà kalaté awa na ebité bozala natala c'est où mon téléphone. Éviter ceux qui 300 abonnés bakoki déjà 300 nini c'est bakoki total anano parce que et qui n'est na cadre non c'est eux qui n'est na cadre ya promotion et voilà quoi 300 ekoki nano ekoki te 300 nano ekoki te mais bientôt là ekokoka ekozalaka bien et film na biso ya deux sœurs rivales
etikali kaka 10e épisode. 10e épisode nde eza na 87K. 87K to bunda parce to bunda ekoma pe elia pe 100. Wana kutu toza na souci nango te. Ba épisode nyonso ezwi ba 100 tout ezwi ba 100 tout kaka des dogs nde bato penza batali te. Tolie penza ba santé na des dogs parce que les gens bazaki vraiment agité. Ya kotala film oyo ya deux sœurs rivales tellement tobandaki kozela yango avec rage et éprouver pensa que non tobandaki kozela film oyo avec rage parce que eliami kitoko deux sœurs rivales et quelqu'un 10e épisode wana kutu tobangela yango te ekozwa nango déjà 100K. Si tokoma na pourquoi ekozwa nango déjà 100K parce que l'épisode tout il est déjà 100K tozozela sikoyo tokangisa déjà 300 nini ya 300K ya ba abonné. Alors ce qui tokoloba topesa nani statistique déjà c'est bon tout continuer tout limbater bravo à nous parce que musala notre maman Zosala ezomonana et lorsque tozotala ba film ça prouve déjà que non musala ezo na dans biloko kolia o bazolambela biso eza elengi. Voilà, merci. Tokutani na pokwa na Bellevue télévision pour na film na biso ya Innocento coupable. Voilà, Patricia P avocat et Poutine. Allons voir, attendons voir parce que la monipe Aziz Akuna pe ce qui a salaki nini ba bouilier Poutine. Na vadi nanga kimia na boy nanga koloba. Voilà, nakangi na nusiko yo parenthèse wana na fongoli parenthèse à émission nanga onaila kibino lelo. C'est juste car que non tout le monde a kaba makambo elekaka sur les réseaux sociaux lorsque za makambo bato mususu bato yaka ko bimisela ngo misisa ba bimisela ngo misisa ba salela ngo ba analyse ba salela ngo ba émission ba lobby ba longu ba donc bazora vraiment attention sur ça. Mais na kamwe komona tumba abimi a confirmé que baza na problème, a confirmé parce que elle est de la famille, a confirmé que non baza na problème, il faut qu'on a nene baza na problème, mais pour nanga esopi et ça les propreté tant que famille okuka kikozala elinga kikobima na réseaux sociaux ndenge bima ki wana te. Non et à lobby susu que non bango ndenge baza wana babe banaka après bazonga naka. Moi je ne pense pas bato babe banaka et puis bazonga naka. Lorsque babe banaka je pense pas que non tiraillement ya langage ezalaka na moment ezaka mutu oyo a garder silence ou peut garder silence. Ce qui espace moko emonani que non ya basolola basololi. Non. Là peut-être na kanisa qui peut-être tumba akoki koya tant que yaya tant que mukulu elle pouvait peut-être koloba que non eza bango te eza baza na problème te ndenge bazana parce que baza bandeko non baza na problème te. Mais elle a vraiment confirmé que non baza na problème. Elle a vraiment bien confirmé que non baza na problème. Alors vous êtes là dans tout yoka comme ça na ozongela bino ils a passé Panzani banani Rwanda bakini Panzani te bakisi ya lolemo sa lolemo ebimi kuna makambo ebimi grave kutu non il fallait na bana basi batonga na bomboka te bana basi c'est toujours comme ça c'est toujours comme ça faut qu'on s'attendre na tout côté salinga ka moi passe ezaki na boko la yo les salinga moi passe mais baza bandeko eza kanda boyoki côté salaki pasi eza ya ke na boko la yo soki nga na lobi pe na lobelango oui côté kuna akenda ki mabe ya koloba na boko la yo siko bon to landa na to sisa après toko na koya muso asali okanda pende ezokiso etubi yo taka mtoka banene boto ebito ko akotuba yo penda tubi yo pese penda kande peso libo maranya taloba te omone ko lobiso yo moko boye oye ko regretter pour aller na lobaki ozo comprendre puis amasta ki kombo me bando ki bake ko luka ti bake ko zwa ba mati ba mirti bake ko zwa
nabokela komate 2-3 mbwakela mpona zala na kanda kanda atalaki toa nivo mote na koza na kanda te tolanda na bambwakela nasonga na sepe na mwana wasala te tolobiki na obakela mbwakela na obakela mbwakela ngeni yo sopeka pesanga tabelanga yo mbala so leki tofa na ngao na bateve baotia biso na miniature so leki baotia biso mbala na miniature so leki biso mbala baotia biso bana miniature ofani olobinga mpe na fani na lobi pesa libala mama wa stone sopeka pesanga tabelanga keba na yo anga kobakela mbwakela nga mnima na yo ana niveau mona yo yo eloko ngana bokola kwa mwana boy keba komeka sute eloko bokoma tena mutanga lakso ke na ta makomi bo na ta lobino bo keba na yo nga kobakela mbwakela ambala suka Renate akokoza pe msusu mpongo kile sukite akoza pe msusu pe mwa faillite moke kokotela eboye asere to febe na ndaka nene botai ene botai so asombi lipa balie so asombi makayabu balie so asombi poisson balie bon ba potana na bango mingi o ndia mbalo le dimi bapotana na mingi bazonga na bango potana na bazonga na bango kanda eza kanda mtelo kisaki ebongo masuka yo sobe keba na yo oba na ngana sinasi na ba audio na contact na okeba audio ka grave data na ba audio na otinga ba oyo otina mwana wa resitenga na oka ole bio audio malongi zalati tina mwana wa audio na pesa kane mwana wa pesa conseil na singa ka otina na moma mwana na bana ko loba na o mabio no sala famille za sacré famille za sacré donc famille za lokwa o sulo lemu na yo na minu na yo su yango makile bimi obwaki ne ko bosa tenda mwetika le kozonga na kati fala famille c'est ça mais vous avez eu une nyoso oui na yedi nyoso mena lo bata ya ba kidolo ba na okiko ya ko tanda bande ko na hate jamais na lo bata ya yo famille bombi ya bande ko mususo bimisaka tengo deja si moto pesa kyao aya kabia oui parce que so bien kabi mayele mabete mayele mabete to sali ndeni ko boma moto ya ka le gate ba mutawole ka swazate to sali ndeni ko boma moto bengi ezali kama famille baba couple baza motema moto ya voilà je crois boyoki na famille na likambo famille na ye akoloba te po na nga kutu ye parce que tout le monde bandait causer la payer à Louba. Elle ne pouvait pas aussi confirmer que non bazana tiraema na pire esprit zaki mutu moko ya kolongola bale ya koloba ke non eza bazana problème te mais na sima caméra ba obongisa parce que façon ya confirmer que non bandoki bake penza kotala ti ba ko comprendre que non zaki bango mi bale bazobwa ke na bazana problème. Elle a bien confirmé que non, Nene Boutaï, il faut que baza un problème. Est-ce qu'il fallait à confirmer en autant que sa famille? Moi, je ne pense pas. C'est-à-dire que non, tant qu'il y a bimakana ba makambo abatu. Moi, je trouve que non, ils ont déjà l'eau qu'on a bango makila. Elle était peut-être ndazaki muto asuka ya nenge ba yamba ki batuni makambo ya Nene Boutaï na ya ifoko. Azaki muto moko ya koloba que non, baza na problème te. Nene Boutaï ou encore ifoko. Maloba oya loba ki wana ezalaki ya nani te ezaki ya Nene Boutaï te parce que etikali griffe moko a vie ya koloba keno yo sopeka na bokola yo sopeka pesanga kabelanga na bokola yo eza propreté pour na ndeko mwasi ok eza propreté na façon oya lobeli parce que ce qui Nene Boutaï a tambo a liki na nzela a sali ba vidéo na ye na ba commentaire na ya ko zangisa ko zombwa kela te ya ko ba sopeka pesanga kabelanga babokola yo a ozangisa ko zongo te ye tumba lobi ke non a regretter makasi kaka place oyo alobaki ke na bokola yo na nzambe oyo apesa que peut-être makoki ya kobokola mutu wana nzambe nana pe asepeli te peut-être nzambe pa okokanga ta ba porte parce que ezelo komoko ya mabe oyo ifuku alobaki bandeko dans la vie il y a toujours eu le bas le haut et le bas na vie ana okena ngo na général siko en général na vie
salisa mutu vanda kimia. Ata bobebani ndenge nini, n'ose même pas mentionner que non, na bokola yo, na sunga yo, na sombela yo, na sala yo boy. Atanga maman bébé, c'est j'apprends aussi. Eze loko ya koloba ke non, na kati ya batu, ezalaka ke non, soki osungi mutu, okomi na monopole moko boye. Soki osungi mutu, okomi na loi moko boye, ou bien droit moko boye na bomoy na ye, po azaki na moment ya faiblesse alobate. Ne loko ezala kati na biso batu. Ezalaka erreur. Oui, babebani. Oui, basali ba jeton ya boki koto ya boki koto. Mais tozala vrai, il faut ku akeneki nango mabe makasi. Ya pesa kabelanga. Muto na bokola. Soki pe tolobi to landela, lorsque Nene Botaya se retrouva ki epanaye, a se retrouva ki epanaye na a se retrouva ki epanaye ndenge nini, ebika bango mbale. Tangu yo ondima ki keno ifoko nani Nene aya kovanda epanayo. Mais eza ndaku na yo, ya koki ko ya kobokolo na ndaku na yo te. Loba peut-être ayoki kwa koko sunga ya koloba keno eloko mwa mike ba sucre, mwa litungulu ou encore mwa lipa et voilà. Bon, je sais pas comment est-ce que vous vivre, je sais pas comment est-ce que agreement mais au bo salaki pour Nene Botaya akoma epana ifoko. Mais na logique ifoko akendeki nango mabe elobi atande ko na bango ya koloba keno. Et si que salika pasi eza lorsque place alobi keno na bokola yo. Obokoli lelo mais lobi oyebite nani akobokola pe yo. Bozolanda la grande famille. O rappele muninga keno na bokola yo yo sopeka pesa kabelanga. Lobi na yo oyebite. Lelo peut-être yo ozanango osungi mutu. Liko nango komi kolobe elango. Po sungi mutu. Lobi oyebi nani pa kosunga yo. Lobi oyebi pe nani ya kobenga yo sopeka. Lobi oyebi pe nani ya koloba keno na bokola yo. Ça fait mal. Bande ko momoni obalubaka le karma existe, effectivement le karma existe. C'est que le foko asali wana. Balobi ya lobaka na ite. Ce qui a lobi boye, c'est-à-dire que non esuki na muteme leki yango abimisi. Mais ce qui leki ya bimisi na aja ifoko okelo baba biloko wana te. Namonaki ndeko moko atindelinga vidéo moko ya Nene Botaya on dirait za na aéroport et voilà Nene Botaya yaki bon ba Nene Botaya pe baza batu moko pe balingana bango ba base. Nene Botaya jusque là na voyagé te parce que soki botali vidéo wana ache na aéroport na ba sac akinene kotika mutu. Soki botali kaka 2 jours lisusu kaka ba jour moko wana azaki na salon ba bongisi suki. Otala vidéo wana ya ba bongisi suki na vidéo oyo aza na aéroport moni eza ba jour différent. Kokenene poto eza na bon problème te parce que poto ekoma lokwa simanda. Akokende eza souhait. Eza souhait akende. Mais mabe eza que non, il faut quoi pesi ba position moko boye oyo eza kitoko te bimisi ba bilo moko na monoko no eza bien te ya koloba que non libala no ya mawa wana. C'est-à-dire quoi libala wana ya mawa? Mokili ya Nzambe eza na makambo. Sopeka pesa kabelanga. C'est-à-dire que non, il faut koye atikali na griffe wana ya sopeka pesa kabelanga ba bokola yo libala na yo ya mawa wana. Le monde est méchant. Hein? Le monde est méchant. Lo uso saka kola kwa mwana boy. Keba kumeka sute. Lo kwa bo komanda na mutanga la soke na ta bakomi bo na ta lobino bo keba na yo ngako ba golomba kela. Embala suka. Pere na te kokoza pe msusu mpongo kile sukite. Akoza pe msusu pe mwa faiti moki kokote la imu. Asere tu fe na ndaka Nene Botaya. Nene Botaya so asombi lipa balie. So asombi makayabu balie. So asombi poisson balie. Au moni tango ya lobibo, c'est-à-dire que non na famille nyonso pe ba sepela kité. Na lobiso pe bato mokili, bato libanda na ntuza famille te. Bato libanda to sepeli na ba insulte wana te ou encore to sepeli na ba dire wana te. E bongo na famille. Baloba bongo te.
sikoyo ntango ye ya gabi yango ye tumba abimi boye ekozala lisusu guerre ya ye na ifoku ou comment esopi bafamille esopi bombe bapotana na bango mingi oyo nde ambala oyo ebimi bapotana na mingi bazongana na bango bapotana na bazongana na bango kanda eza kanda moto elokisaki ye bongo basuka yo sope kemba na yo oba na ngana nasila na baaudio nakotaki na oke baaudio yoka grave eza te na baaudio na otinga baoyo oyo tina mwana aresiste nga na yoka audio ya malongi ezala ti tina mwana audio napesaka nde mwana opesa conseil nasingaka ote na boma mwana ote na banda koloba na o mabi ozosala famille eza sacré famille eza sacré donc famille eza lokola osu lolemo na yo na minu na yo osui yango makile ebimi obwaki ekobosana te ndambo etikali ekozonga na kati famille c'est ça nayebutu abi oyebi nyonso oui nayebi nyonso me na koloba te ya bato nde olobaka nakoki koya kotanda bandeko na nga te jamais na koloba te ya yo famille okombi ya bandeko mosusu obimisaka te yango deja simoto biaka bi mayele mabe mayele mabe te mayele mabe te tosali ndeni kokoma moto oyaka oleka te bamoto oleka so aza te tosali ndeni kokoma moto bengi eza likambo ya famille bakupu baza motema moto kwa bandeko tolandi toyoki mpana bavarde lisusu wana te nalobela lisusu place wana te c'est déjà compris que non baza na problème babebanaki e mafinga wana eblessé bato ebele ezala libanda ya famille na kati ya famille pe ebebi touché bato et kaka ndenge alobi que non bakobima te mpona koya et moi je ne pense pas parce que oh déjà basi bapesi position soni déjà se sopi alors toke sikoyo na cadre na likambo oyo azoloba que non bakwiti baza mutema moto pourquoi bakwiti baza mutema moto makambo ngo nalobaki yango lobi ezalaki makambo ya Jean Paul wana oyo balobaki que non akomi kotouche bavie ya bana bafilme ya nani ya mama Loketo bavie eza lisusu te ye Jean Paul wana atouche bavie akotouche yango ndenge nini je crois nalobaki yango lobi nalobi que non bavie oyo bino bobandaki komona wana ezalaki bavie oyo ye moko Jean Paul abandaki kobooster sikoyo na miniti oyo azobooster lisusu te oyo bozomona bavie bozomona wana na bafilme na bino nde bavrai visibilité nde bavie ya bino oyo wana bino boraisonne wana ezalaki ya solo te abandaki kobooster na explikaki yango lobi boyoka sikoyo ndenge ye azoloba mayele mabe te tosali ndeni kokoma moto oyaka oleka te bamoto oleka so aza te tosali ndeni kokoma moto bengi eza likambo ya famille bakupu baza motema moto ngai je crois na kondanaka yango papa wana babotola déjà mot de passe babotola déjà makambo nyonso to sikoyo ya kobloke susu chaîne na nini eloko bongo ezalaka mwa bato baadversaire bamwe oluka bozolelalela baadversaire biso tozoseka na biso kaka toseka bino ya koloba keno boyebaki te keno bavie oyo bino bokanisaki keno ebandeki kotalema ezalaki ya kobooste donc yaya oyo aza kaka yaya moko baproblème yaya oyo nzambe na ngai donc mama Loketo aza na problème koto otelesi sans conseil koto donc mona mpenza pasi na pasi soki babotoli ye ngai nazoyebisa bino keno bandeko bavie oyo nyonso bandeki komona ezalaki bavie babandeki kobooste kaka mutu moko wana nde abandeki kobooste na miniti oyo azobooste lisusu te akotouche ndenge nini si bozala bato akotouche ndenge nini abandeki kobooste parce que ndenge azalaki yana babandeki kobundisa bango nyonso babandeki kobundisa puti na miniti oyo aza lisusu te aobooste lisusu bafilme na bino na bavie te mayele mabe te tosali ndeni kokoma moto oyaka oleka te bamoto oleka so aza te tosali ndeni kokoma moto bengi eza likambo ya famille bakupu baza motema moto ngai je crois na kondanaka yango papa wana babotola déjà mot de passe babotola déjà makambo nyonso to sikoyo ya kobloke susu chaîne na nini eloko bongo ezalaka mwa bato baadversaire bamwe oluka bozolelalela
biloko mosusu ezalaka eterne bobomba ngo ezaka motu alingi alukaka bavi kaka ye atie kaka kamera bandi bilobaloba babombaka mpe makambo secret na biso ya nzungu na biso bobombaka ngo mpe nani ngani ngai kuna vana nasolola na ye sila talamaka makasi aza mpe na baeboni ebele kota no ndako ya nganga sala no ndenge olingi bozolanda la grande famille lisolo oyo ya makambo baza mpe na bafilme te bavoisin baza na bafilme te baotala baza na filme te na miniti oyo baza na filme te le moment oyo biso tobandeki kotala deux sœurs rivales bango bazalaki na filme te awa tobanda déjà tobanda innocence na innocence ou coupable baza mpe na filme te nayoki ndeko moko abengaki ngai ah mama BBC eloko wana olobi ya solo parce que bavi oyo tobandeki komona ya koloba keno bazotalema ezalaki normal te yes et puis ndenge baza wana bacommunicateur mosusu bayebi keno babandaki kobooste bafilme na ye baosomba kobooste wana bandeko eza kosomba banani bavi siko mpona lokoso ya mbongo bosala nini boye mpona koatake ye bino bato botravaka déjà na YouTube boyebi vérité nango asa sakani na bino ntango bozoloba keno atalamaka makasi na nini yango wana kotalema ya kozwa biloko kolata na nsima ya mbale osombo toyebi déjà mbale mosombo ye akomi susu enani mbale osombo akomi idole na ye non boza bato moko ya keno bovanda place moko bosolola botala place mosala ebebi bobongisa botika moto ya bato asami kendeli na ye asakani na bino trop système oyo abandaki kosala ya kobooste aosala yango lisusu te boforce nde mosala mpo ntango bokotisa bafilme bato batala bafilme yango bokotisa ezala ya sens soki eza na sens te est-ce que bozo se rendre compte na eloko wana bato batalemaka na koloba keno botala filme na biso ya deux sœurs rivales vous allez vite comprendre que non film etalami siko ye ndeko na bino Jean Paul ana ntango azalaki epa na bino abandaki kosala yango azokende na chaîne na bato lokola na polémique lokola guerre moko boye abooste yango mpona bavisibilité tolobaki no bino bozala bavisibilité visibilité ezalaki te alors famille libota mpo nazwa tante na makambo yango ya bavoisin parce que eloko eyi te to bavarde na biso na likambo na biso ya filme na biso otokotala na titre ya innocent ou coupable nasepeli kaka parce que divina aza lisusu na kati ya filme oyo na filme oyo lisusu bazotourne na miniti oyo nayebi keno divina aza na kati alors esengo eza kaka ya koloba keno Poutine afungweli mwana mutema Poutine afungweli mwana maboko ayambi mwana et voilà bozalaki na mwana bo reconnaître talent na yete na minute oyo boko reconnaître talent na ye kozela bino déjà trop tard vraiment surtout nani photo vraiment na sepeli nango makasi tango Poutine azo coacher nani divina ye wana lisusu c'est-à-dire que non à se sentir à l'aise pe alors bo sereka ba sentir parce que tokomona ye touti kotala na deux sœurs rivales c'était vraiment waouh a joué très bien aza déjà na talent na ye kobakisa mungwa kobakisa muscade kobakisa soki nani nini épice nini oyo nani Poutine azalaka nango epesa toujours makambo et soki botali stratégie ya Poutine
azo travailler na nani na azo coacher nani Divina na sens moko ya responsabilité azo pesa ba tâche moko ya responsabilité, c'est-à-dire que non eza différent na place à outil awa na ye moko penza atata ngwa bimaki alobi non c'est du lourd, travailler avec Bellevue c'est du lourd amoni. Soki outika na ngambo wana oza conscient okomi oyo jouer par Bellevue yo moko komona pezo koloba différence c'est ça. Alors bref famille Libota na komi nanga ko chiter na tike nanga na 3 minutes nanga ya motuya o to kobete ezaka ya koloba ke non to focus na chaîne na biso ya Bellevue télévision, pas de distraction. Bellevue azo pesa biso bilei ya bien, on est là. Nzambe a continué na ko inspirer. Nzambe a continué na ko. Voilà la grande famille tozala wana. Vous savez musala Bellevue azo sala eza musala ya ko ningisa loketo te. Eza musala ya ko ningisa cerveau mutu. Et pas Poutine mutu ndezo ningisa ezo ningana bezo tala penza boye awa c'est le cerveau qui fonctionne. Eza ya loketo to komi kaka partout lobi batindeli nga mo extrême moko boye kaka kobina bina e komi nini loketo ngo peza nango pe Seigneur tozana biso ka lisumu te pardon. Alors bref tozala wana ka pona Poutine na biso musala ezo monana musala ezo ganga musala ya notre maman ezo pesa na posa ya koloba ke non opelisi caméra olobeli oui hein ngata on ayaka kopelisa caméra na nga na bina sa promotion na lobela Bellevue kandi Poutine de l'écriture nazala na ba sentiment moko boye non nazala ba fier moko boye donc ya koloba te je suis fier ya koloba ke non ta on lobela film ya Poutine ta on sala boye pona Bellevue, c'est-à-dire que non si rezali parce que musala zo sala ezo monana o lelo pc ba yini ebele o lelo musala na ye esali ke non batu susu ba découvrir plus ya mafinga ya batu esali ke non batu ebele ba découvrir batu ebele ba linga ye lisusu nazo zangisa te ya kopesa Nzambe merci neloko wana tozaki batu moko boye tozo lela pona nini kolela toto pona nini kofinga muninga pona nini boye mais là na sina comprendre na lobi ba osali les publicités sans pour autant les savoir bango bakanisi ke no bazo kitisa et puis soki botali Bellevue inspiration zokola na kokola kaka bandeko mususu inspiration ekatani bakomi kaka koseka bakomi kobina bakomi soki pe ndenge nini wana nyonso ezolakisa inspiration ekatani mais muto bazo finga butu lokola moi inspiration ezokita on dirait mai na robinet. Alors tous allez belé wana pona filmer na biso innocent ou coupable et ça vraiment bien makasi bandeko tout soutenir au moni denti na filmer oyo au mona kino ba acteur basé belé na kati et ba acteur baza e belé na kati na fongolelo ko moko ya koloba keno lorsque ba acteur basé belé bongo c'est-à-dire que non Poutine elle a encore dépensé ba acteur basé belé na film a dépensé ce que biso toza na travail ya kosala nini ya kotala ba filme azwaka ta moke wana ya koloba keno ba idée na ye ya ba filme esala keno ba acteur bazala ebele na filme toyoka susu elengi ya filme limitation ezala na ba acteur te na ba filme na ye. Alors il faut biso to bando kotala azwaka lisusu mbongo mpona ko ntango azozwa filme akomi filme ba acteur bazala ebele botala ka na filme oyo kaka kande ba présenter biso omona keno bato baza ebele na kati ya filme oyo bango nyonso baza payé po basala mosala wana. Alors biso
tozaka toujours na sima ya kosala nini ya kotala bafilme na ye na sima kotala bafilme akozwa mbongo mpona kofuta baacteur nyonso wana botaka filme oyo vous allez vous dire que non baacteur baza ebele mpenza baza ebele idée na ye il fallait baacteur bazala ebele siko bango nyonso ifa futa bango alors biso toza na travail moko kaka ya kotala bafilme na sima kotala bafilme azwa pe quelque chose ya kosepelisa baacteur ntango ye azokoma baécriture na ye baokoma bafilme afuta bango mpo baya koaccompagne vision na ye. Alors c'est au moins ça bandeko ba bon dimanche tokutani prochainement bisous là-bas. Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure dans le monde et partout au Congo, c'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tozala fier, yakozala Congolais, tozala fier, yakozala Africain, tozala na bomoko, poto tonga mboka, pona biso, na banda na biso.